Nzambe aleka na kopambola yo ma sœur promesse de Deus. Merci beaucoup ma sœur Ade Dekale. Kolo alola amona yo. Merci Jésus. Shalom, shalom, ma sœur Ade. Nayambi yango na kombo na Yesu. Merci beaucoup Laurent Lusambo. Ngoma. Merci beaucoup. Moto na Nzambe, l'homme le plus heureux. Kola mona au pasteur Gilles Max. Merci beaucoup, ma sœur Ladonna. Nzambe amona yo. Shalom, shalom, mes papas. Bonsoir, maman. Merci beaucoup, ma sœur Bijou Matadi. Kolo amona yo, mon frère Kisola. Kolo azwa lokumu. Shalom, shalom, Madi Bovele. Kola pambola yo, mwana ngai. Nkolo azwa lokumu ma sœur Ida Nzambe aleka na kopambola yo. Gloire à Jésus. Yesu Masiya aza na bomoi. Nzambe amona yo Patricia Mokango. Nkolo apambola yo. Shalom, shalom, papa na ngai Dominique. Nkolo amona yo. Pambolama la servante de Dieu, mama OK MK. Nkolo alola pambola yo ma sœur bien-aimée. Nkolo apambola yo ma sœur Nathalie. Nkolo amona yo. Ma sœur Irène, Nzambe apambola yo. Gloire à Jésus. Gloire à Dieu. Nzambe apambola yo ma sœur Bebette Ngoye. Kolo azwa lokumu bien-aimé, mokonzi na lola apambolama. Ma sœur Vanessa na pamboli yo na kombo na Yesu ya imboto, Nzambe amona yo. Bien-aimé, Kolo aleka na kokumisama. Likambo na likambo eza na tango nango, biso tozelaka ngonga nsima te me ntango ntango epesami toza koleka mpo yesu nde aza mokonzi biso tokozela nde mokonzi aya eno mokonzi abanda kozelaka biso makomi na nzambe elobi mibale misato basangani na nkombo na nga na solo na molimo naza kati na bango mm. toza deja awa tosi toleki mibale na misato likambo eza awa likambo ya toza na babesoin ya vie te me toza na besoin ya vie Amen. ya mwana na mpate ebotisama na kati na bomoi na biso nzambe apambola yo leki na ngai joalma toza kokende kobondela elongo bien aime mpo na ntina message eyeba kopase na ndenge nzambe alingi lelo tobondeli na nkombo na yesu ngai na bino elongo l'éternel dieu tout puissant na ntango tolingi koyoka liloba no na bomoi oyo ekangolaka oyo ebikisaka nzambe na nguya kamba biso. Tomona elonga na kati ya parole ya lelo. Eperce na cœur à tout un chacun. Epesa vie au nom de Jésus. Otu eza ya yo te papa. Ezala mosika na biso na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Merci l'Éternel Dieu Tout-Puissant parce que nayebi ete mpaka na bileko oza na contrôle na nyonso. Yango nazongisi matondo, matondo, matondo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Bien-aimé na tango oyo toyebi ete toza kokende kolobela lelo oyo molimo na Nzambe epesi biso ngai na bino toleka na kopambolama na yango na pokwa na lelo. Likambo na lelo eza nde likambo ya conséquence de voleur. Alléluia. Amen. Awa lelo toza nde na likambo ya conséquence de voleur. To na lingala balobi ete lifuti ya bamiyibi. Alléluia. Amen. Toza nde na likambo ya lifuti ya bamiyibi. Bien-aimé, benga ndeko na yo, ame eza na prix te. Ame moko eza na prix te. Epai ya mokonzi ya lola. Peut-être moyibi moko boye azoyeba te ke message ezoleka. Tango mosusu soki obengi ye apusani ayoka ba conséquence nango, je crois parole ekopesa lelo bomoi. Alléluia. Amen. Ata pe soki moto aza moyibi te, me benga ye po ayeba komibatela de façon ke molimo oyo ekutama ata mokolo moko te na bomoi na ye. Alléluia. Amen. Moyibi eza eloko nini? Oh bien-aimé, moyibi eza kaka kolakisa ete moto oyo aza kozwa eloko ya moto kasi kolo nango ayebi te. Alléluia. Amen. Moyibi eza eloko nini? Moyibi eza kaka kozwa eloko ya moto, me kolo nango ayebi te. Amen. Ndeko molingami, eloko nyonso oyo kozwa d'une manière ou d'une autre, soki kolo eloko aza au courant te, soki kolo eloko ayebi te, yebaka yango oza moyibi. Amen. Nakoki kobalusa lisusu ya mibale koloba ete moyibi eza lisusu kobotola moto eloko na makasi, mokolo na yango andimi te, me yo oza kobotola ye na makasi, parce que na maboko na yo osimbi to likwangola, osimbi to mbeli, osimbi to pao, osimbi to mondoki. Lokola ezali arme redoutable, eke kolo eloko aza na force te ya kokombattre yo, parce que aza na maboko na ye na eloko te. Ntango obotoli oza moyibi. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, nalingi nayebisa yo ki moyibi ekipaka tai te. Epai yo ozali, lobela ngai amen. Amen. Aki moyibi ekipaka pe sexe te. Okozala mwasi, okozala mobali, mais so molimo ekutami na yo, kombo na yo moyibi. Ekipaka état civil ya moto te. Okozala célibataire, okoki kozala marié, mais oza moyibi. Moyibi ekipaka âge te. Âge ya mokolo to âge ya moke eza na kati ya makambo oyo te. Oyo asali moyibi, kombo na ye moyibi. Amen. Ekipaka pe mboka oyo vandi nango te. Okoza na Europe mais oza moyibi, okoza na Afrique oza moyibi, okoza na Asie oza moyibi. Europe nyonso, Océanie nyonso, na États-Unis na Amérique, mais oza moyibi. Eza na frontière te. Etali pe poso ya nzoto ya moto te. Okozala mundele me moyibi, okoza motu mwindu me moyibi. Alléluia. Amen. Bien-aimé, dans l'Ancien Testament, naza na Exode chapitre 20, Nzambe abandi koloba mpo na ntina na bato. Alobi na mibeko na ye oyo ye apesaki zomi. Na kati ya mibeko wana eza na oyo atiaki epekiseli. Na Exode chapitre 20 verset 15, Nzambe azoloba okoyiba te. Alleluia. Amen. Exode 10 et 15, okoyiba te. Lokola Nzambe achangeaka te, aza lelo, lobi, libela na libela. Ye nde Nkolo, la parole de Dieu. Na Nouveau Testament, aye kokokisa yango lisusu. Na 1 Corinthiens, chapitre 6, verset 10. Nazongeli na Nouveau Testament, 1 Corinthiens, chapitre 6, verset 10. Nzambe abandi kotanga bakombo ya milimo oyo asepelaka na yango te. Na kati kuna na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 10, okende kokuta muyibi eza kuna. Alobi bayibi bakokota na bokonzi na likolo te. Amen. Nzambe apambola yo mon frère Lazaro. Nzambe amona yo. Alléluia. Amen. Bamiyibi bakokota likolo te, moto akoso te. Toyokaka muyibi, muyibi, muyibi. Ozozwa yango lokola maseki, ozomona yango lokola mwa mo moko boye, moyibi, eza na mwa 6 lettres moko boye, mais makambo ya minene. Makambo ya minene. Alléluia. Amen. Ecclésiaste chapitre 1 verset 9 elobi boye. Eloko ya sika na se na moi oyo eza te. Amen. Oyo nyonso tozomona ezalaka yango nde ezosalema mpe ekosalemaka kaka ti mwana na moto akoya. Alléluia. Yango tokoprouve lelo bibliquement parlant, bamiyibi oyo basalaki kimuyibi mpe balifuti na bango nini bango bazwaki. Hey! Sophonie chapitre 2 verset 1 elobi boye. Zonga kati na yo omitala. Message ya lelo, zonga kati na yo omitala. Sophonie chapitre 2 verset 1. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé lelo tokotala ba miyibi oyo bazalaka na Bible pe balifuti na bango nini bazwaki. Nakosepela mingi tango tozotanga bakombo na bango, bango basi bakufa. Ekozala malamu mingi ozonga na kati na yo, omitala so oza na molimo oyo, olongola kombo ya bato baza ya Bible po bakenda, otia kombo na yo po ete liloba lelo bakosala mosala na bomoi na yo pe changer bomoi na yo. Parce que Christ ayaki po tozwa vie et vie en abondance. Donc gratuit, il y a Jésus, c'est la vie éternelle. Mais le salaire du péché, Romains 6, 23, c'est la mort. Alléluia. Amen. Bien-aimé, le premier point, tozolobela mwana mwasi. Mwana mwasi oyo, muyibi. Mwasi yango nani? Tozolobela Rachel. Tozolobela Rachel. Nalobaki ki moyibi etaka état civil ya moto te. Okozala célibataire, tout comme okoza marié, mais oza moyibi. Rachel oyo azalaki mwasi ya libala, mais moyibi. Rachel oyo nazolobela à n'importe qui te. Mais Rachel oyo nazolobela femme de Jacob. Rachel oyo nazolobela ye nde abotaki le gouverneur Joseph. Amen. Rachel oyo nazolobela ye wana nde mama ya Benjamin. Alléluia. Amen. Premier point tozoloba ba proche. Toza na Genèse chapitre 31 le verset 19. Ekozala malamu ndeko oede biso kuna okomela biso mwasi muyibi Rachel. Genèse chapitre 31 le verset 19 virgule le verset 32. Nazongeli Rachel moyibi mwana mwasi. Genèse 31 19 virgule 32 aussi. Bien-aimé Jacob. Ntango akomi na ndako ya Labani, asali mosala ndenge esengelaki. Balobi na ye, lifuti nini olingi? Labani azalaki na bana basi na bana na ye mibale ya basi. Ya liboso ezalaki Lea. Bible ezodefinir biso ye ete azalaki moto oyo tolobaka lelo miso ya 5 heures. Mais ndenge Bible ezodefinir biso Rachel, balobi ete mwana mwasi oyo azalaki kitoko, kitoko na elongi, kitoko mpe na tai. Pesanga amen. Amen. Kitoko na elongi, kitoko mpe na tai. Ndenge Nzambe akelaki ye. E Bible ezolobela biso yango. Jacob asepeli na Rachel mpo amoni ye kitoko na elongi, kitoko na tai. Nyonso engengaka ezalaka wolo te. Pesanga amen. Amen. Ngonga ekoki, toyebi biso nyonso pasi nini Jacob amonaki na maboko ya Laban. Nzambe ya Jacob adepouye Laban na bozwi ya Laban. Sikoyo Jacob akumbi basi na ye oyo ezali Lea pe Rachel, bango wana destination na Canaan. Jacob azozonga epa tata na ye Isaac. Bien-aimé, bazokende, bazokende. Après quelques jours, Laban aye ko comprendre que Jacob. Merci mama, ok, kotungisa mate mama, atozabe ok kotungisa mate. Alléluia. Laban aye ko comprendre que Jacob akei. Bien-aimé, atala boye. Laban aluka binzambi na ye oyo babengi na kombo ya terafine, ezomonana te mpo Laban azalaki na babinzambi-nzambi na ye. Aluka banzambe na ye wana oyo ya bikeko, kombo nango terafine. Laban azomona te, abandi kolanda bango. Alléluia. Amen. Laban abandi kolanda Jacob. Na verset 19 na Genèse 31, tango bakutani, Laban azoyebisa Joseph, azoyebisa Jacob, mpo na nini oyibi banzambe na nga? Okei sa olaka nga, en plus okei na banzambe na nga. Jacob azoyeba te, nzoka nde mwasi na ye Rachel ye nde moto ayibaki ekeko ya nzambe ya bikeko ya tata na ye na kombo ya Terafim. Mwasi kitoko na elongi, mwasi kitoko na taille, mais balado. Alléluia. Amen. Balado akosakana te. Jacob alobi nga nazwi eloko na yo te, nga nabimi maboko pamba, onyokoli nga, me Nzambe asali justice na ye. Binzambi nzambi na yo, terafim na yo, nga nazwi te. Bien-aimé, na verset 32, Jacob alobi na Laban, yo moko luka na biloko na ngai nyonso awa, soki okotala terafim na yo eza na kati awa. Tika abebisama oyo ayibi terafim yango. Hey! Jacob alakeli mabe nani yango azwi binzambi nzambi po bagage ya Jacob biloko abimisa abimaki nango akoki kotia nzambe ya bomoi na nzambe ya bikeko te. Amen. Akamwi ndenge nini bikeko koki kozala na kati ya bagage na ye. Abiluka me na pesi bisakoli alakelama mabe abebisama abika te oyo akimi na terafim na yo. Jacob azoyeba te ndenge verset 32 elobi. Azoyeba te nzoka mwasi na ebalado Rachel. Ye nde moto ayibaki yango. Tata ne Labane banda koluka, banda koluka amoni te. Ameli yango mpenza ko abombi yango mpenza. Bango wana bakei. Mobali azoyeba te. Nzoka mwasi asakotiseli ye eloko mopaya. Amen. Moyibi ya banzambe ya bikeko. Mobali ayebi te. Hey! Nakamwaka soki bato balobi ke soki oyibi eloko ya, bobo, ya mama na yo to ya tata na yo eza peshe te. Nani ayebisi yo bongo? Proverbe chapitre 28, tanga yo moko na verset 24. Proverbe chapitre 28, le verset 24 elobi boye: oyo akoyiba mama na ye, oyo akoyiba tata na ye, azali moninga ya destructeur. Amen. Or le destructeur, c'est lui-même, hein, le diable. Oza moninga ya diable, moyibi. Amen. Amen. Mwasi kitoko na taille na elongi. Ndenge Genèse 29 17 elobi, me balado ya ndenge wana. Avandaka na terafini wana, mobali ayebaka te ye nde moto ayiba. Hey, tata na ye Labani esika akenda ayebi te nani yango akamatela ye. Encore aza moto ya banzambe ya bikeko, abandi kotelemisa bitumbelo ya bokeseni. Labani abandi kosala badéclaration epai ezongaki ye kuna, abandi kolakela mabe oyo akimi na binzambi nzambi na ye. Nzoka Labani azoyeba te mwana na ye ti. Labane priere ya bonyato oyo ya molili, malédiction ezali e ekozala te kaka soki oza innocent. Mais so ekutami na yo, yaya, ekokanga yo. Yo moto okoyeba. Alleluya. Amen. Yo moto okoyeba. Mobali ayebaka te, avanda na mwasi ya balade, alulaka ye kaka na kitoko elongi, alulaka ye kaka na taille, grand balade. Hey! Eh. Mobali ayebi te. Sikoyo yoka lifuti nango. Nalobi ete message ya lelo yali conséquence de voleur, lifuti ya miyibi. Koma Genèse chapitre 35, verset 16 à 19. Nazongeli Genèse chapitre 35, verset 16 à 19. Ndeko, benga bato, benga baya komona motuya ya lifuta miyibi ndenge ezalaka. Partage ntango mosusu moyibi moko akobika. Hey, Genèse, nazongeli chapitre 35, verset 16 à 19. Balingami, bokoma, nabondeli bino na nkombo na Yesu. Nazongeli Genèse chapitre 35, verset 16 à 19. Merci beaucoup, Madi. Oh, molingami, sikoyo Rachel il faut afuta sikoyo kimoyibi na ye. Mobali ayebaka te. Azwi zemi ya mibale. Mwana liboso abotaka yaka Joseph, ya mibale sikoyo nsima moyibi na ye azwaki zemi, abi Nzambe abakiselanga mwana mosusu. Zemi ekɔti ongbo, ekomi mokolo ya kobota yele, simba kosimba te, mwana azobima te. Atelemeli awa na ntolo, simba kosimba te, miso nyonso ebimi, ebimi, elingi ekweya. Mwana azokita te, douleur ezomata. Rachel okolobela ata mobali no te. Jacob, yo olobaka ke oyo ayibi eloko wana ya terafine akobika te. Nga mwasi no awa balado. Loba ata liloba moko, nabika. Prophétie wana elongba eloko te, akanga monoko. Eh. Ako kolela ya pasi ya kobota, mai ya miso mpe moye ebima eza te. Nzoka azoya kofuta, azoya kofuta ko mwana ye wana azobima. Rachel azokende na liwa. Sage femme ayebisi ye: oboti mwana ya mobali, mama, kobanga te. A femme sage, tika na yo eloko nini yango balado ye wana obotisi ye te. Balado monene ayiba ekeko atata ne ya binzambi nzambi, akobika wapi? Akobika te, basi basakati. Ntango mwana abimi, ye Rachel azokende na kokufa, alobi: napesi ye nkombo Beni Oni. Ben Oni elingi koloba fils de ma douleur. Jacob abi nani? Mwana nani Ben Oni? Jamais. Nga moko Jacob nalingaka isu kombo wana te. Oyo ya Jacob ya balado ya voleur. Yo opesela nga douleur. Douleur ya wapi? Douleur ya yo moko moyibi. Alléluia. Ozozwa nde lifuta moyibi na yo. Jacob a changé kombo mwana na ye. Aboyi Benoni, atia yango nini? Benjamin, fils de ma droite. Amen. Bien-aimé Rachel akufa. Akufa te. Alléluia. Amen. Rachel akufi. Na pasi akobota mwana bimi, mais Rachel akufi. Omoni lifuta moyibi. Bien-aimé, moyibi efutaka te. Soki ekofuta yo, kofuta yo mabe. Rachel akati mikolo na bomoi na ye. Moyibi ememaka liwa. Ndeko molingami. Ndeko molingami, basi bakomi miyibi koleka kutu bana mibali. Mama, obalado na kata ndako. Ozotia maboko na poche ya mobali na yo. Mobali azoyeba te. Ozolukaka lukaka mbongo. Obendi yango. Siko bozalaka yo na mobali na yo. Mobali abandi kotuna. Laro ezaki awa eke wapi? Olingi okanga moyibi, olingi okanga, mais akanga moyibi te boni. Loyi pebe bino mibale. Bofanga sikoyo ekei wapi? Mbongo ezwi makolo. Kitoko na elongi, kitoko na taille, mais balado. Esprit ya Rachel. Oyo tozomona nini? Omoni mwana mwasi, epa biso tobenga yango soki kitoko tobengaka mwana mwasi ifoku. Soki oyoki ba bino mwana mwasi oyo ifoku, c'est-à-dire mwana mwasi oyo kitoko. Ndenge yaki Rachel. Rachel, ifoku ya mwasi. Mais moyibi. Moyibi. Nayebi mama moko akotisaki maboko na poche ya mobali. Ye ayebaka te. Nzoka nde type na ye, asimba moto. Ye siko ayebaki te. Tango akotisi ka loboko. Nyoka kuna na kati ya poche ya mobali. Aswe ye tui. Mama oyo aza na liboma ti sikoyo. Omoni ki balade? Nzoka avandaka na type, ye ayebaka te ke type asimba moto. Okolukaka lukaka nini yaya? Okenda kobimisa bambongo mobali azoyeba te na banke. Na numero ya mobali. Otuna te, eloko tu, soko otuni te, osali yango, sans que moninga ayeba. Balado. Amen. Okobimisa mbongo na banke. Nani ayebisi yo ke mbongo wana eza ya mobali na yo? Ntango mosusu moto apesaki ye, abombela ye. Mais yo, lokola wa motema olingi mbongo, oyebi te ke premier Timothée chapitre 6 verset 10 elobi lokosa mbongo eza racine ya mabe nyonso. Mosisa ya mabe nyonso ebandi nde wana. Amen. Alléluia. Amen. Bana yaya, hein, bana basi, hein? Mwileleki, eleki ndelo. To changer nanu. Toza kitoko na libanda, mais na kati kimoyibi ezopesa pasi. Ozoyiba na kati ya ndako, ozokosela bana, eya bana te. Eza yo yaya. Ona molimo ya Rachel. Alléluia. Jacob ayebaki te ke Rachel aza balado. Ayebaki te ke ye moto akumbaki binzambi nzambi wana. Rachel akufa na kobota likolo ya moyibi. Eza mpe lokola yo yaya. Moyibi ozosala na kati ya ndako. Ozokilela yango bana ya bana te. Eza yo. Ozosabi yo mana ndako moyibi eleki ndelo. Ifoku ya pamba. Alléluia. Amen. Okamati pe moyibi yango. Oli osukisa yango na ndako na yo, obimi nango mpe libanda. Kokamwa, eh? Bondimela nga. Oni tozotala bana basi na moyibi na bamagaza ya bato. Magaza ya bato emoni pasi. Bajipe na yo, jipe ko? Jipe oyo ya motuka te, ya mbuu te. Oyo tolobaka na français jipe, jipe. Sikoyo na lingala jipi. Jipi oyo ya yo olataka wana. Tala ba poche minene. Oyo eutaka mingi na Turquie. Tala ba poche. Tango kokota na magasin. Ai! Kokoma nde kokoma. Kokotisa biloko kaka bato. Biso baka kokoma. Ozokotisa biloko angani. Na magasin otalaka bana basi. Kitoko awa na libanda. Miso abe kao kao. Kao kao. Esika baye kolukaka batala soki kamera ezali to eza te po akumba biloko. Bajipe minene, baposhi minene, kokotisa biloko na kati. Ti moyibi wana ekomi ti kokotisa biloko na sous-vêtement. Mwana mwasi azokotisa biloko angani na magasin, okotisa yango na sous-vêtement, okasa moto aotia bande hygiénique. Eya nini yaya? Nzambe akangola yo. Ta Rachel akufi. Biloko bato ekomi sous bande hygiénique. Alléluia. Amen. Encore ba magasin angani ya bamvuzi. Bokota bobanga te ya bamvuzi. Eh? Etali bino, eh? Ayo ozokotisa kuna lokola moto ozotia bande hygiénique. Lobi lobi lingundu ebimi yo, okomi okosela baboti makambo, okomi okosela banoko makambo, okomi okosela batata leki makambo, okomi okosela bamama kulutu makambo, o banchor te lingundu ebimi yo likolo ya moyibi. Amen. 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 Yo wana ozolanda message. Perike oyo otie wana na mutu. To plante oyo otie. Oyibaki. Poudre oyo opakoli na elongi. Olingi pe ba poudre oyo ya talo wana. Mary Kay, Mac, yango wana. Koyiba be na koyiba. Crayon oyo otie na miso wana. Rouge à lèvres wana. Eh? Ba mafuta ozopakola. Ozwa yango wapi? Yo ozosakana na ba magasin. Bato ya ba magasin mingi basala ba alliance na bango. Okokata vie na yo. Terafine kolanda yo. Amen. Ndenge elandaki Rachel. Yo moko kokata bomoi na yo. Osisi magasin na biloko ya kolata. Okoti lisusu ti na biloko ya kolia. Ah, te. Eleki ndelo. Oh! Osombi kayabu te, okoyibi kayabu. Mafuta mbila oyibi. Pondo oyibi. Okatise pe mosu oyibi ndembi. Oyibi sardine. Oyibi cube magique. Oyibi poireau. Oyibi tungulu. Olambi. Po ozolia. Lobi lobi libumu evimbi. Simba kosimba te. O bandoki. Ya nini? Ya nini? Mbongo ya motoki, eh? Makila ezobima echauffe. Ayo ozokumbaka kumbaka bongo. Yo kasi kolo nango akotika. Butu na moya azoloba. Bongo yo kasi bomoi na oyo ekozala malamu. Si okokufa ka lokola Rachel akufaki. Koyiba ba soutien. Ozokosa kokende omeka soutien. Obaki baki yango soki nzomi na ntolo. Okobima koka esui ntolo monene. Nzoka ba soutien ya bato. Ah, pe ba soutien yango pe ese ekomi kosalelaka biso awa. Soki ba biloko kwa ba escargot, hein? Ba escargot ko na lingala babenga yango ba mbembe. Ah, pe komo okataka biso ya ba pota awa. Omwe kutu osomi na na mbongo na yo, soko prier Nzambe akobatela. Bakomo sela biso ba soutien, makambo ezoyebana esu te. Obakisi su moyibi. Lobi lobi bakata ibele, okomi okosela bato makambo. Eh, sapato oyo otie na makolo wana, ozwi yango wapi? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Oh, ndenge lokola mama moko. Abomisa mwana na ye. Ye aza na poto, mwana aza na Afrique. Mwana alingi azwa première communion, balobi na ye tinda elamba. Olia asomba elamba na magasin te. Akoti na magasin, ayibi elamba, atindeli mwana. Mwana alati na première communion. Na elamba moyibi. Mwana bandi kobela, mosala Nzambe moko alobi maladi ya mwana ezowuta eza na elamba mokolo oyo ya première communion na ye, elamba wana euti na moyibi. Babengi aolia ndima te. Nasombaki, nasomba po moyibi aka monoko makasi eh. Moyibi aka monoko makasi. Nasombaki, nasomba babi me mwana no azobela. Mwana azokufa. Ayoki ndenge wana kimi mbangu na magasin wana. Oyo na ye nayibaka robe moko awa yango na ye nafuta. Kolo magasin ayebisi ye mama robe wana ndenge etelemaki wana ezalaki nde koluka moto oyo akoyiba yango mpo moto wana nde akufa akende kosalela biso mosala mpo magasin esala nini ekenda liboso. Nayebisa bino verite. Mwana daya hey! Ekataka vi mwana kufa. Bakomese oyo ezosala wana source nango euti wapi? Terafine kolanda yo ndenge elandaki Rachel. Amen. Plus grave lokolo amuyibi mingi omatisi sumo moyibi yango plus élevé. Oyiba moto mobimba obomba ye na ndako na yo. Tata ya 1m75 apesaka 90 kilo mobali angani ya bato yo kamata ye oyiba ye muyibi te muyibi eleki te olongwe na niveau ya terafine olongwe na niveau ya biloko nzoto akolata olongwe na niveau ya biloko akolia oyibi sikoyo moto mobimba mobali ya bato tata ye mètre 75 apesaka 90 kilo oyibi ye otoki ye ofandisi ye na ndako na yo. Ah mama opikaka po conséquence ezali. Proverbe chapitre 6 verset 27 à 35. Elobi so omona moto amoyibi so bakangi ye batika ye moto oyo azwaka mobali ya moto to mwasi ya moto aza zoba nde ndenge ezolobela wana babi ntango bakokanga ye lifuti na ye akose perdre. Ata alobi afuta amande mokolo mobali to mokolo mwasi akondima badon multiplier na ye te. Akosala yo esengeli. Proverbe sco 7 elobi boye hey! Moto oyo ayibaka mobali ya moto to mwasi ya moto aza lokola moto oyo aza ngombe bakangi esinga bokende ne na boucherie mpo bakata ye. Yango wana nde aza moto oyo azoluka kose perdre bakobete mbanji ekozwa na niveau ya foi na ye. Akokufwa mpo akei na séjour de mort. Vengeance nango eza sans pitié. Eh ndeko molingami babi moyibi ya mwasi ya moto to ya mobali ya moto eza lokola ndeke ye moko azopumbuka makasi po akende kokota vitesse na kati ya filet. Okomona yo moto okoyeba na bampose wana okolambelaka mobali ya bato na bamakpokolo wana ozolambelaka mobali ya bato moyibi ozwi tata mobimba moyibi le plus élevé to emati ya moyibi yo moto okoyeba mama tata yo mpe so oza moyibi na mwasi ya bato moko tipi na ye akoreve kopi wana akozwa yo. Ah, nazosambela tipi wana mpenza azala moto ayebi kosala masano. Oyebi masano sadi azala ta boxer to judoka to karateka. Ayaya okomona okolapa mpe soki intervention eye te okokufwa. Aozwa ata mwasi oyo ya makasi wana oyo ya mokuwa moko. Akango biso benga yango kati oyo bakangaka boye, tobenga yango monkole. Akango monkole, miso na yo ebima, lolemo ebima, miyoyo ekita, soyi ekita, maboko elemba, makolo elemba. Mama Meta aza ata wana, nakoloba eloko te. Tuta ye makomi na Nzambe ezokokisama. Pesanga amen. Tika moyibi. Soko oza wana bazomela yo. Olamba bamakpokolo mobali na yo. Mwasi oyo ozobenga otipe na yo azosunga te, mwasi na yo. Tika ye. Bimisa ye balado. Mwasi balado, cinq chantier, moyibi. Mobali ya liboso na 5 chantier asombelaka biloko kolia, ya mibale ozwi lisusu asalelaka yo basalon de coiffure obongisaka suki, ya misato troisième chantier mobali wana ozwi mpo na baagent de poche, quatrième ya bamatanga akundelelaka bato so bakufi. Hey! Moyibi, moyibi, moyibi. Mosusu apesaka basemeki bandeko na yo soni, lifuta ezali dila sida ezoya. Soki okochange na message oyo te, sida ezoya. Yo moto okoyeba okokonda. Sida ekobeta bampanje libanda. Moyibi, alleluya. Oyiba nani, ndeko molingami? Oza na maboko mibale, Nzambe asala biso misapi 10, me yo oza moyibi. Oli oza na maboko mibale, oza na 4. Deuxième maboko invisible molai, misapi 10, me yo 20. Dixième misapi oyo oza nango invisible ya balado. Alleluya. Change, eh? Mwana mwasi moko aza awa, mutu eza kotelenga na ye, mutu edoki, mutu ebebi. Moyibi, moninga adefisaki mbongo, ekomi mpo afuta, awangani. Moyibi oyo odefisaki ngai te 1500 bato ya salaire ya ye mwa mobimba, motoki ya moto balakeli ye mabe, libala ekufi. Sikoyo akomi mutu kaka kotelengana lokwa ndeke ayengayenga. Aza wana na Canada, aza na Suisse, aza na Hollande, aza na omoni lokoso, omoni moyibi esika ememaka. Naobenda mpe matoi meme ata na baparent so balingi mpe bakobalela bino bana, bozotulisa mpe bana mingi. Bolingi badota moyibi oyaka na dintaba, nsoso 20, meme 15, hein? Oh non, salaire ya, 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 ya doti 10 000 eza nini yango? Ozotulisa mwana yo. Okompare mobali oyo wana gendre na bino oyo alingi abala mwana akokani na Abraham te. Abraham azalaki na mbongo ebele, yango wana asalaki ndenge wana mpo na Isaac. Soso aliaka mbuma ekoki na mongongo na ye. Bolibere mpe nano bana. Badote eleki muyibi. Amen. Amen. Deuxième personne, Akane, grand balado. Toza na Josué chapitre 7, bokomela biso kuna Josué chapitre 7, hein? Nzambe alobi moto asimba biloko wana te, eya consacré. Oyo akomeka ye moto akoyeba mpo akobeba. Bien aimé, Josué balado na Josué 7, mwana mobali Akani, moyibi akosakana te. Akamati or na mbongo na manto ya talo, ake koboma na ndako na ye. Josue ayebi te. Josue bakenda bitumba boye, baeshue na Ai. Josue alobi: "C'est pas possible, ngai nayokanaki na Nzambe, naza le conquérant. C'est-à-dire so moto atelemi en face na ngai, il faut na déracine ye po ti direction kana." Comment Ai, mboka moke boye, ebomi 32, 34 je crois ya baisraélite? Baisraélite bakimi. Non, Josue apasoli bilamba, bandi olela. Nzoka kane moyibi ayi wana aloba te. Aloba te, asa bombi mbongo, asa bombi bilamba, asa bombi manto ya talo na ndako na ye, akundi yango du. Josue azolela, akana avandi kanye. Bapaka lingomba bazolela, akana avandi kanye. Ti Josue alali na mabele. Nzambe aye alobi telema. Eloko yo kolela nini? Moyibi ayayi wana na kati. Siko moyibi wana il faut botumbe na moto. Ozoyoka conséquence yango? Amen. Il faut botumbe na moto na bato na ye na biloko na ye nyonso. Na verset 15 Nzambe alobi faut botumba ye. Hey! Mais Nzambe alobi po oyeba moyibi wana. Sanctifiez-vous. Demain bokoyeba ye. Yaya eyaki opesi mbwambwa boye. Babandi nanu po baya ko trouver akane balade wana. Babandi nanu koluka na tribu. Tatali recherche, recherche, recherche na tribu. Tribu ya 12. Bakokwa na tribu nini? De Juda. Tribu de Juda bakpei wana. Mais tribu de Juda eza vaste. Papa eyindaki yaya. Papa Nzambe alobi boleka na ba famille. Taka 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 na tribu de Juda na famille papa papa. Ekoko epa nani? Zerah. Mais eza vaste. Zerah aza na famille munene. Nzambe abi esili te. Lokota lukisa ye, lukisa balado, bakoti na kata maison. Bandako pe ebele. Papa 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 fiko fiko fion. Eke kwa wapi? Na Zabdi. E vaste. Zabdi aza na bato ebele. Sikoyo tosala nini? Nzambe abilo olukisa ye na kati ya bato. Bokokuta ye. Yaya eyindaki. Oyiba eloko mosusu te ya kaka Nzambe. Yo moto koyeba yaya na moyibi na yo akani. Bakani baelewe. Soko kobongwana na makomi ya lelo na liloba Nzambe okokangolama, que le Seigneur soit loué. Mais soko kosantete soro ya kane ekosimba yo. Yaya babandi oluka na bato oko kiki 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 kiki. Hey! Bake kokpa epa nani? Ya kan. Fils ya nani? Ya Karmi. Jojo de Aka. Donne gloire à l'Éternel. Petit. Makambo nini yo sali? Oyo humilie biso devant ba adversaire. Et pourtant Nzambe alobaki eloko moko te, moto moko te akoki kotelema liboso na nga. Na buki buki bikolo nyonso, na koma na mboka moke to sambwe nzoka yo balado yo. Donne gloire à l'Éternel. Amen. Akana bandi muyibi koloba ndenge ayibaki. Kaka na Josué 7 wana, na verset 20 à 26. Abandi koyebisa Josué. Namonaki manteau ya kitoko. Kombo ya manteau yango nini? Azoloba chenard. Namoni mbongo na zwi. Namoni wolo na zwi. Naki obomba yango na sa mabele kuna na ndako na nga. Ah bon? Oh! Bato ebele bakufi ya nde likolo na yo. Nzambe pe alobaki moto il faut ezwa yo, eh? Na biloko na yo. Bokende kwa biloko yango. Bake batimoli mabele. Babimisi ba biloko nyonso bakoyaka nango. Ebotaka nga colère. Il a fallu bazwa nde ye moko akani. Baboma ye. Ya ye sala pasi. Soko otangi na Josué chapitre 7 verset 20 à 26. Bazwi bana kani. Olie suka kani na kani ye moko. Bana ya kani ya basi. Na bana ne ya mibali bazwi bango ya ya. Na biloko ya yibaki. Okokaka Versace te. Dose Gabane, grand sapeur, roi de sape. Ozozoela yango ndenge nini? Akana alingi Kashmir ya manto, mais azoeli yango ndenge nini? Balado. Bazwi bana na ye, bazwi biloko wana nyonso. Na bangombe ya bato. Bangombe basaki nini? Na bameme na ye nyonso bakumbi yango. Bakei na vallée d'accord. Josué alobi, hey, Akan, otroublaki biso. Mais maintenant, Nzambe azoya ko troubler yo. Babandi kobete mabanga na ba... Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Orabashaya bakonta. Yebokorabashanta bakoria. Nayebi te bandeko soki boza kolanda. Parce que namoni ekatanaki awa. Nayebi te soki au nom de Jésus. Bien-aimé, batumba. Batumba bana. Batumba banyama. Batumba kane. Babebisa bango elongo. Hey! Likolo ya moyibi na yo okobomisa libota pale kokota dega destruction moyibi ya kane ekati vi na ye olie ekata vi na ye moko ekati vi ya bana na ye ekati vi ya banyama na ye ekati vi ya babiloko nyonso tu na bandako ne batumbaki yango Hey, eh, omoni moyibi moyibi yaya esukisaka moto na libongo ya mabe yango concurrence oyo osalaka na mokili oyo ya likambo nini competition oza nango na vie na yo yo na nani oza unique tambola ndenge nzambe alingi bien aime bamemaka mokili na mapeka te mokili nde ekomema yo yango bacomparaison oyo ozosala na vie na yo yo na nani aleluya aleluya lokwa ndeko mobali moko olia lia thomson na ye ya kolia thomson te ake na magasin ake koyiba ngombe alati chapeau biso benga yango isuku alati isuku na mutu chapeau akpi ngombe wana kaka bato ya mai akotisi kuna kati isuku bien aime akoluka biloko mosusu mpo akenda ye ayeba te nzoka makila esi ebandi kotanga mindele babandi otourne monsieur monsieur ozoki ozoki monsieur tala son tala son alinga akenda bato babi te oyo eza batrouble lokola azoki noke kosala mabe babeti ye mwa double pate mpo balalisa ye leta babenga ambulance babambe na sebo isuku chapeau ekpei ntango bakaka bato ya 1 kilo olia thomsoni te tala moyibi moyibi emiliaka bato moyibi esalisaka bato soni ntango bakokanga yo bakolongolo bilamba ntango bakokanga yo bakokanga basheni na nsima bakraka na miso ya bato okokufwa lokola nyama soni eza na kati ya moyibi lokola mobali mosusu mosane kaka kokosaka basi na internet abendaka bango balare baluki ye balukisi ye na france bazwi ye ee soni basi wana nyonso baye babandi kobeta ye moyibi yango yeyo polisi aye akumbi ye bakei na ye lifuti nango nini asali prison mm. yaya vale d'accord ekokanga yo vale d'accord esika babomaki akani na bana na ye na libota ne mobimba mm -hmm. vale d'accord elingi koloba pasi pasi ekoya te mm. na moyibi pasi ekoya pasi ekoya ndeko molingami boyebi solo ya geazi te geazi mpe moyibi mosusu te akende okosa na nkombo ya moto mosusu te ya profete eli elize elize abi e hey! ngai naboyi kozwa mbongo ya namani yo lani ye na bilamba na lokoso na yo a ah, lepre alaki na naaman ekangi yo non seulement na yo mais na badescendant na yo na badescendant na yo alleluya amen alleluya amen alleluya amen badescendant na ye babebisama namani lepre ezalaki na ye ekiti epa na geazi Gehazi azwi lepre non seulement na ye mais zwi na bana na ye okoya na malédiction na kati ya ndako likolo ya moyibi na yo soki okei na israele okoki koluka wapi badesanda ya geazi balakisa babita bango wana lepre na lepre mpasi ambalako lepre na balepre hein? likolo ya moyibi likolo ya nini ya mo ya moyibi moyibi ememaka liwa moyibi ekatelaka moto mikolo moyibi ememaka bamaladi moyibi likolo ya moyibi bamalediction nasi namona ndeko moko kokufa kaka likolo ya koyiba paipai ya pamba hmm. kolo paipai alobi moto ayibi paipai na ngai. Akobelaka ba epilepsie ti akokufa. Ndeko wana mobali azwa epilepsie, akufa na epilepsie. Eh? Eh. Conséquence ezali eh? Ndeko moko atemoignaka aka moyibi awa. Abi likolo ya moyibi na mona makambo eh. Mba mosusu esika akendaki koyiba, basopeli ye petrole na matoi, batumbi ye matoi. Cicatrice oza nango. Conséquence ya moyibi te. Poto bakata yo na elongo. Ebele eza ya moyibi. Ito oyo ekenda wana. Eza ya nini? Eza ya moyibi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ba misusu batika na ba cicatrice na kata ba mokongo na bango. Ba repassa bango na ba fer. Lifuta moyibi. Mosusu baboma ye kaka likolo ya mpula pamba. Encore Afrique. Combien batia bango ba pine? Okotuna pe eloko ya ayibi mopiko ka ya pondu moko. Yango nde akufeli. Keba na moyibi, lifuti nango eza terrible. Alléluia. Amen. Troisième point même na mosala Nzambe. Toza na ba miyibi. Judas Iscariote. Jean chapitre 12 verset 4 à 6. Jean chapitre 12 balingami bokomela biso kuna verset 4 à 6. Bo partager, bo partager moyibi moko abika nanu. Hein? Moyibi moko nanu abika, opai na moyibi ta mibatela. Jean chapitre 12 verset 4 à 6. Judas, Judas Iscariote, disciple de Jésus, un serviteur de Dieu, balado. Maria ye kosopa malasi ya talo ebele na makolo ya Jésus. Yoka Judasi, me malasi oyo eza talo mingi, bakoki kopesa yango tokenda koteka mpo topesa babola. Babola wapi? Ozokosaka na kombo ya babola. Balado. Bible elobi azalaki koloba mpo na ba pauvre te, me mpo ayalaki nini? Moyibi. Pe lokola ayalaki trésorier na mbongo église, mosani azali kosala nini? Koyibaka. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Toza na bango ebele, surtout na temps de la fin. Batondi. Matthieu chapitre 26 verset 14 à 16. Muibi na ye wana emati to emati élevé pourcentage emati na Matthieu 26 verset 14 à 16. Ye nde moto akenda koluka ba principaux sacrificateurs. Bopesa ngai lar, ngai nakozwela bino ye. Shinala. Ouais, mais balado. Choisi par Jésus, mais balado. Aboko bongwana. Batie ye la 30 pièces d'argent. Akomi koluka ndenge nini akoteka maître. Mawa trop. Bafuti yo combien? Po bomisa maître. Bafuti yo combien? Judas Iscariote adaya. Mais yo ozolanda nga okozala wen. Wen, wen, wen. Mais balado. Bato ya balado bakokota bokonzi ya likolo te. Alléluia. Amen. Likolo ya diniero. Foi ya bato ebebi. Mensonge ekomi lokola ceinture ya bato. Mawa trop. Matthieu 27 verset 3 à 5. Judas adaya. Adama la wana te. Matthieu 27 verset 3 à 5. Tango bakateli Yesu likambo ke il faut akufa. Judas akende ozongisa babi ela petit. Mbongo makila. Mbongo makila. Hey. Wana ya problème na yo. Judasi mulunge matie na mutu. Akenda komidiemika. Amoni conséquence. Lifuti ya nini? Ya moyibi. Adaya. Judas adaya. Bien aimé. Hein? Aki vendeur ba délivrance. Oh, vendeur ba délivrance moto na Nzambe docteur Esaïe. Vendeur ya ba délivrance Judasi. Na ba miracle. Na ya ba miracle. Ozolanda nga. Wa balado. Okosa na komba Jésus. Okosa na komba Jésus. Parole ekangola yo. Bazalaki na libulu, atindaki liloba, liloba ebimisaki bango na libulu, liloba ekangolaki bango. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Otiaka bato na baposte na eglise mpo baza na bala. Judas Iscariote. So moto aza na lar te, akozwa poste te. Eza na bato baza na makabo na Nzambe. Ozobeta bango kara mpo baza na diniero te. Ozozwa bato ya makelele oyo bayebi ata ntina likambo na Nzambe te, bazwi mpe epakolami yango te. Nyonso wana mpo obendaka bango bala. Ekomemelo ngambo efutaka te. Amwe kochange. Alleluya. Amwe kosala nini? Ochange. Lokola na poto euti osalema. Eh ouais, pasteur, serviteur de Dieu. Me balado. Akamati mbongo dote ya mwana bato. Ale yango. Alobi ye pa aza papa. Ela. Oza tata par la foi. Place moko te na Bible. Epesi ke basali na Nzambe balia mbongo ya bandimi. Oyo bakobala bana na bango. Oza na droit wana te. Balado. Balado. Oh, muyibi. Otangaka Genèse chapitre 24 te. Tango Abraham atindi babala Rebeka mpo na mwana na Isaac. Yomoni bakendaki kopesa mbongo dote pa pasteur to epa prophète moko. Non. Bayaki nango epa babota Rebeka. Yo ozwi droit wana wapi? Moyibi. Eza ya kokate mwa wana nkingo. Tango moboti akobanda oloba. Yo pasteur ya modèle wana. Okokenda komidiembika. Voilà, ozotoka maintenant. Parce que vérité ezo percer. Oza wana oyini nga. Amen, liloba ekangola biso. Alléluia. Yo wana Judas Iscariote. Change yango na kombo na yo. Amwe tokangolama. Judas asada yake. Nayebi na nga te. Judas ekozala yo vendeur ya ba miracle na ba guérison. Yo wana na saki, osomba saki. Yaya, otiaka ya monene ya 200 pages. Kolandaka bandimi na kati ya bandako na bango. Mpo na kosengaka dime. Balado! Kuluna ya molimo, toana ba kuluna, le kulunaire spirituel, le brigand spirituel, le criminel spirituel. Malachi 3:10 elobi boya na badime dans ma maison, dit l'Éternel des armées. Yozolanda bango na kaya 200 pages na diplomate. Aïe aïe aïe, ekomama wapi? So moto apesi dime tokangeli ekanda. Balado! Alléluia. Alléluia. Amen. Obike mosala Nzambe moko ngolu ya Nzambe atiaka kati na ekenda. Ah oui. Ayibaka moto bayibaka te. Un grand vrai serviteur de Dieu. Serviteur de Dieu asa monaki na vision ke ndenge azoya na biloko wana eza ya kokoka te. Atuna abi eske ezaki bongo? Oyo ezaki bongo abia Nzambe apambola okenda. Kopesa kaka mokongo apesi azaki na don ya kosakana te. Makambo wana esalema précisément na source esika oyo ngai nayekoli likambo na Nzambe na Nzambe malamu. Apesa mokongo kaka bo bien-aimé Nzambe mbala moko alongoli ba grâce nyonso oyo ezalaki na katikati na ye. Muyibi. Tango oso na ba téléphone botungisa ba pate trop. Yo mosala Nzambe mobimba kotungisaka ba pate. Nga wana nazoya lambelanga makoso makoso otia pilipili mingi ndenge nalingaka. Eza nini? Eza nini? Omona ozokabola mokokoli ya mapa na mpate okatelanga mokokoli. Eza nini? Alléluia. Amen. Ba prophète ya lokuta ya bazebola lokwa maître ya femme oyo ya esprit de piton. Paul abimisa milimo mabe wana, batombuki o oh, bato oyo bazotrouble ville. Ah oui, tokotrouble, tokotrouble, tokotrouble. Jésus est vivant. Amen. Jésus est ressuscité. Amen. Alléluia. Amen. Basolution ezozwama te. Bozotiaka mobulu na bacouple ya bato. Ozolanda epai mwasi parceke aza na mbongo to mobali aza na mbongo, otie bango mobulu mpo otikala na kote ya mwasi to na kote ya mobali aza na mbongo. Eya nini? Tolembi bato yango mpe bozosekusa, tokomona bango te. Bakakatani yango mpe tokomona te. Basolution yango mpe tokomona. Tolembi ase, tolembi. Nguya, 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 nguya eza wapi? Makelele na makelele, engbongolo, engbongolo, balokuta nde ya lokuta. Amen, amen. Alleluya. Me Yesu ntango asalaki bikamwa na ye, kame bato mpe bazali koyeba bato yango. Bazoloba biso Bartime, fils de Time. Bazoyeba Time wana quand même. Amen. Avec le nez abiki, bavoisin baye bazoyeba. Eza baconfirmation. Fou de Gadarabiki, bato ya kote wana bazoyeba. Yaya, eza nini yango? Batata mibimba na badangba. Oyebi dangba? Bama bapwalo yawa, biso benga yango badangba. Oza na badangba mpona kolakisaki okoli. Me makambo ozosala, Nkolo azosepela te. Nkolo azosepela te. Bozopie bato, bozopie, bozopie. Bosalela ndenge molimo na Nzambe elingi. Yesu asekusi Lazare, me bato bayebaki ke Lazare akufaki. Bato bayebi ke siko wana eza na Betani, eza Lazare moko akufaki après 4 jours asekwaki, ndeko ya Marie na Marthe. Oyo yo baza wapi? Tomona te. Apôtre Pierre na Jean bazokende, bazokende na temple oyo ebengami Label. Bakuti moto moko bamemaka ye kuna, aza boite de naissance. Ntango moto wana atelemi, bato tu bamoni, bakonfirme yango ke aki boite de naissance. Oyo yo sikoyo eza wapi? Wana eza bamaboko invisible, wana eza badi maboko mibale invisible, moto esa mosala di misapi invisible pour voler. Tozobondela ndeko molingami, so oza moyibi, kobanga te, Yesu ana bomoi. Moyibi moko mpe na katikati ya ya ya, ya ngomba Golgota andimaki kimuyibi na ye. Yesu abikisaki ye. Koreconnaître ememaka délivrance, koboya nde koreconnaître, délivrance ekoya te. Na ajoute lisusu, esengelaki oyoka te, me lokola yo oyoki, soki osaleli yango okobika. Me so oboyi kosalela, ah, pasi eza, pasi eza na bamale no ya bavalise ya biloko otondisa ya moyibi na kati ya ndako, ndenge lokola kana asalaki. Yaya, tobondela, tozobondela priere na biso, tozosala mutu na Nzambe aide nous. Tozokupe bamaboko wana invisible, fo tokupe yango oyo ya moyibi wana. Tobondeli au nom de Jésus. Banda kokata, banda kokata. Nzambe atia yo maboko mibale, Nzambe atia yo maboko zomi, misapi zomi. Oyo mosusu ya mibale oyo eza ya molai wana, oyo eyibaka, oyo eza visible, c'est tout un esprit, l'esprit diabolique. Ah, coupe yango par l'épée du tout puissant au nom de Jésus. Misapi ezaka 10, me oyo ya yo emosusu oyo eza visible, zomi wana ekɔtaka koyibaka na bandako ya bato, na banzela, na bamagazin, ekatana, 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 ekatana. Ekatana. Au nom de Jésus. Jésus. Makaba. Obosha. Ondorobo sete bakaba rudebe kamanu. Bokoyeba solo. Solo ekosukola bino. Alléluia. Ah, bokoyeba solo. Oh. Solo ekosikola Au nom bino. de Jésus. Tika esikola. Au nom de Jésus. Babalado Au nom nyonso. de Jésus. Esikola. Au nom de Jésus. Bavolere nyonso. Au nom de Jésus. Au nom de Au nom Jésus. de Jésus. Au nom puissant Au de nom puissant Jésus-Christ. de Jésus. Oh, Ah. kombo na Yesu. Ndeko mwasi. Zwa décision. Ah, zwa décision. Zwa décision. Ah, zwa décision. Ndeko mobali. Ah, nzambe asali yo Zwa kitoko. décision. Kozala Rachel Au nom te. de Jésus. Longwa na balado. Au nom de Jésus. Baokota lola te. Tu es capable. Ah. Tu es capable. Nzambe aza na bomoi. Aza na makoki. Akangola yo. Ya kosala na bomoi na Meme yo. ozalaki possédé. Aza na makoki. Ah, meme Ya ozalaki kobikisa possédé. yo. Naobelela. Aza na makoki. Nzambe ya Ya bomoi. kotambusa yo. Aza na nguya. Aza na makoki. Oh, Ya kokendisa abikisa liboso. yo. Au nom de Jésus-Christ. Tika nzambe asala na bomoi na yo talela nzambe Alléluia. tika kolinga biloko ya bato Ah. tika kotya miso na bato Ah. talela nzambe Ah. ndeko mwasi Au nom de nzambe asala Jésus. yo kitoko Au nom de Jésus. ata na lazali Hey. ndeko mobali nzambe asala yo malamu Alléluia. Eve na lazali Shaya Banda bobo, kimia, shaya bobo, talela shaya. nzambe Yebo, Lève ton shaya regard bobo, vers la shaya. montagne d'où Ma viendra le chaîne, secours le ezokata. secours vient de l'éternel Au nom de Jésus. Na ntango naza Au nom kobelela, de Jésus. mopanga na lola Ah. euti epai na yawe Ah. ekata Ezokata. Oyo nyonso ezomemela moyibi Ezokata. ezala coupe Komba ezala ya coupe sha. ezala coupe Yeah. ezala coupe in Jesus name Bien-aimé, na ntango oyo toza kokende kobondela loba na ame na yo to na lingala ame babengi yango elimu esika bapense na yo evandi wana Hey. loba ame na ngai kobanda lelo Hey. obéir à la parole de Dieu Amen. se soumettre à Jésus Amen. au nom de Ya Jésus moto moko lelo. Yeah. Au nom de Jésus. Yeah. Obéis à la Yeah. parole. Tosali loba. Yeah. Se soumettre à la Yeah. parole. Se soumettre à la Oh. parole. Au nom de Jésus. Amen na nga. Au nom de Jésus. Amen na nga. Oh, Pensez na nga. obéis à la Pensez parole. na nga. Soumets-toi à la parole. Obéis. Soumets-toi à la parole. Obéis. Soumets-toi à la parole. Obéis. Soumets-toi La à la parole parole. de Dieu. Soumets-toi à la La parole de Dieu. Soumets-toi à la Mon parole. âme. Soumets-toi à la parole. Soumettre-toi Soumets-toi à la parole Au de nom Dieu. de Jésus. Au nom de Au Jésus. nom de Au nom de Jésus. Jésus. Au nom de Jésus. Au nom Au de nom de Shaya. Jésus. Ondorobo sheketerebe. Alléluia. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Au nom de Nazareth. Jésus. Jésus est venu, Eh, l'homme de Galilée, pour détruire Ah, les les œuvres œuvres du diable. Oh. Le Fils de l'homme Apparu. apparu Alléluia. pour détruire toutes les Les œuvres du diable. du Et ça la diable. détruit maintenant. Misala Et ça Satan. la détruit. Au nom Epebisama. de Jésus. Au Epebisama. nom de Jésus. osombami na makila na talo Alléluia. ya nyama te ya moto te Kombo na Yesu. me ya yesu Na kombo na Yesu. ya nzambe na Na bomoi kombo na Yesu. afuta nyongo na yo Ya kombo na Yesu. afuta yanga Au nom de Jésus. mponi tonyokwama Alléluia. mponi tozala esclave Akosala yango deuxième ya fois te. diable Asasala yango une fois ekoki. arefuse Au nom de Jésus. refuse Au nom de Jésus. refuse Au nom de Jésus. au nom de Jésus Au nom de Jésus. au nom de Jésus Alléluia. banda koproclame victoire Yes. proclame victoire oza na yesu Proclamez victoire. oza mwana nzambe Proclamez victoire. satan akotia genou te Jamais. ah jamais Jamais. satan akotia genou te Jamais. osalelaka eki Au moyibi nom de Jésus. c'est lui le voleur Alléluia. c'est lui le voleur Amen. le diable ah pas moi Alléluia. ah pas toi Alléluia. oza mwana na nzambe Alléluia. ebakasha Je vous ai donné le pouvoir. C'est ça la déclaration de Jésus. Yes. Akenda na nguya na ye te. Yes. Akenda na nguya na ye te. Yes. Akenda maboko pamba. Ah. Oyo ayaki nango na mokili. Yes. Atikela biso yango. Atikela biso Ezali yango. awa. Oza nango. Eh. Je vous ai donné le Shaya pouvoir. Moshe. Je vous ai donné le pouvoir Rebosha. de briser, Rebosha. de détruire, Rebosha. d'anéantir, Rebosha. de détruire, Rebosha. de briser l'ennemi. Au nom de Jésus. Alléluia. Akenda nango te. Yesu akenda na nguya te satana akoso te. Atikela biso yango. Ezali. Eza na biso. Ezosala. Adéclaré boye alobi ete mon père agit jusqu'à présent. Ah oui. Lokola mpe biso. Ah ce n'est oui. plus nous qui vivons. Yes. Mais c'est Jésus qui vit en nous. Yes. Comme Jésus agit jusqu'à présent, nous Yeah. aussi, biso mpe tozo agir. Yes. Abanda koloba. Banda koagir. Ah, Satana. Mpona bomoi na Mosika yo. na nga. Kari ya Mosika shika na nga. matolomo. Mosika na nga. Hey. Kende bisika bikauki. Au nom de Jésus. Kende bisika bikauki. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Au nom de Nazareth. Jésus. Bien-aimé, partagez ma Au nom de vidéo. Jésus. Partagez yango. Au nom de Jésus. Moyibi moko abika. Alléluia. Lokola abikaki na ekulusu. Alléluia. Lokumu ekozonga epai na Nzambe. Alléluia. Toyaka mpo na moto te. Alléluia. Toyaka komitalisa te. Alléluia. Mais toyaka kolobela. Alléluia. Oyo akufaka mpe troisième jour. Yes. Asekwa. Yes. Mabele Yes. ekoka kobomba ye te. Ye nde toyelaka. Toyaka na komba baboti na biso te. Alléluia. Mais ya Yesu. Na kombo na Yesu. Ya Yesu. Na kombo na Yesu. Ah oui. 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 Na kombo na Yesu. Soko mpo oza kane. Nazoloba na moto moko. Eh. Nazoloba na moto moko. Yes. Esika ozali bien aimé. Yes. Esika ozali bien aimé. Yes. Après prière oyo. Yes. Telema zwa courage. Yes. Celui qui avoue ses transgressions Yes. progresse. Yes. Moto azoboya. Yes. Azozinda. Yes. Naza koloba na moto moko. Yes. Yo okangamaki na molimo oyo. Yes. Ya koyiba. Yes. Ozokanisaki ozozwa. Ah. Mais nalingi nayebisa yo. Aha. Satan c'est un menteur. Yes. Satan c'est un menteur. Un grand menteur. Tôt ou tard, le péché finit par détruire. Yes. Lève-toi. Yes. Na pokwa na lelo. Au nom de Jésus. Longwa na bombo ya Satana. Au nom de Jésus. Longwa na bombo ya Satana. Hosanna, Il a Hosanna, coupé. Hosanna, Yesu abuka. Hosanna. Abebisa. Nyonso ya molili. Au nom de Jésus. Yeah. Hey! Ya ba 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 ba. Na kombo na Yesu. Ah, pakayaka. Tozotinda mopepe ya sika. Ya molimo eza likolo ya milimo nyonso. Mopepe wana esimba moko na Na moko. kombo na Yesu. Po ekokisaka oyo ezali nde mokano ya Yesu. Amen. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mopepe. Mopepe ya sika. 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 Esprit supérieur. Esimba. Esprit Esimba supérieur. yo, esika ozali. Esimba yo. Molimo na Nzambe wana Esimba mopepe. yo. Asimba yo. Asimba yo au nom de Jésus. Alléluia. Chef. Banda oproclame victoire. Alléluia. Proclamez victoire. Proclamez victoire. Je proclame. Proclamez. Je proclame. Proclamez. Je proclame. Proclamez. Je proclame. Au nom de Au Jésus. nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Awa so tolobi totikala awa. Ah. Tokomisa ntongo te. Bien-aimé, Ayaya. Molimo ezolashe te, ezolashe te, Je sens la puissance ezolashe de Dieu. te. Yebasha. je sens la puissance de Dieu. Je sens la puissance de Dieu. Alléluia. Ozali bien-aimé. Esika ozali bien-aimé, loba ete ozala visite na pokwa lelo. Tu as besoin de la visitation de l'Éternel. Oh. Tu as besoin de la visitation de l'Éternel. Oh. Molimo na Nzambe avisite yo. Yeah. Molimo na Nzambe avisite yo. Yeah. Molimo na Nzambe avisite yo. Yeah. J'invoque nabeleli likolo efongwama. Shaya baba na Likolo efongwamela yo. Yeah, Likolo baba, efongwamela shaya. yo. Ozwa visitation de l'Éternel. Yeah. Ozwa visitation de l'Éternel. Yeah, baba, Reçois au nom de Jésus. Baba, hey. Reçois au nom de Jésus. Baba, hey. Reçois au nom de Jésus. Shaya bo Sois libéré. Reka Sois ba libéré. sha. Sois libéré. Sois libéré. Sois libéré au nom de Jésus. Alléluia. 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 Elonga na kombo na Yesu mama oke. Elonga na kombo na Yesu kaka ndenge okomi wana. Elonga l'homme le plus heureux. Nzambe pe apambola bondema. Oh yes Vanessa. Alléluia Nadine amen amen. Ah ma sœur a décalé. Ah proclamer la victoire. Ah Yamadi. Ah, ma sœur, maman bonnet, mwana nga. E makasha. Oh, ma sœur Mireille. Nzamba mona yo, maman Nicole. Ah, la donna. Oh, mosali na nzambe le priere. Eh, molimo na nzambe ezotika te. Nayebi te. Ah, mwana nga bibishi joker. Aïe, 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 moto. L'esprit ne lâche pas. Aïe, aïe, aïe. L'esprit ne lâche pas. Ah, nananga mwana. nga. Rekatabayabo. Ah, molimo ezotika te. Sotobrokotombo. Ah, elonga. L'esprit ne lâche pas. Oh, Yesu. Yesu. Jésus est vivant. Yesu. Jésus est vivant. Yesu e. Jésus est vivant. Yesu e. Jésus est vivant. Natangi maloba. Oh. Natangi maloba. Quelqu'un ce soir. Natangi maloba. Moto moko na pokwa na lelo. Natangi maloba. Vie na ye ezo changer. Natangi maloba. Vie na ye ezo changer. Natangi maloba. Vie na ye ezo changer. Jehova. Moto moko na pokwa lelo. Jehova. Vie na ye ezo changer. Jehova. Moto moko na pokwa lelo. Vie na ye ezo changer. Vie na ye ezo changer. Vie na ye ezo changer. Au nom de Jésus. Nzambe amona yo. Selina miye. Kola mona yo. Nazangi maloba. Nazangi maloba. Cecilia Baseka. Nzambe amona yo. Mama Lekiselia. Nzambe amona yo. Oh. Mama oke. Ah. Ah, tokoba kaka. Ayayayaya. Ayayayaya. Delivrance lelo. Emonisami. Ayayayaya. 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 Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Oh mon Dieu. Ah ndeko molinga. Ntango mosusu mpo okozala kane. Abombaki bagage ya Nzambe. Eza lokola bamateya oyo tolekaka koteya. Kokangaka yango te. Kosiprimaka te. Kotiaka bakale te. Mpo noki okóma na vallée Dakar. A vallée d'accord. Nzambe ayokela moto moko mawa. Nzambe ayokela moto moko mawa. Moto moko ngolu na pokwa na Asala lelo. ngolu. Oh, Yo yo Jésus. suprimaka maloba na Nzambe. Alléluia. Yo yo blokaka yango. Alléluia. Nzambe okelo mawa oyebaki te. Oh. Okanisaka ozobloke bato. Oh. Nzoko okoti na guerre na le lion de la tribu de Juda. Ah. Akende osekusa Paul. Mboka mopaya eza Na nzela pasi. ya Damas. Damas. Aoyebi so ndenge akufaka Alléluia. miso. Alléluia. Ndenge asaka 3 jours Alléluia. kolia te komela te. Alléluia. Nasengi Nzambe na ngai okelo mawa. Yo oyo ozobloke bato. Nzambe na ngai yokelo mawa. Alimbisa yo. Alimbisa yo. Nzambe ayokelo mawa. Oyebaki te okoti nde guerre na Eh, Nzambe. bien-aimé. Aokelo mawa. Koluka bras de fer Ah, na koluka Nzambe bras te. de fer na Nzambe te. Okolonga te. Okolonga te. Okolonga te na bras de Okolonga fer te. wana. Eza Ah, échec. mosali Nzambe, mosali na Nzambe Luciana. Nzambe amona yo. Alléluia. Olonga te tika. Oh, oh, oh. Ah, tika. Tika, tika mateya ekenda. Soki ezalaki Aïe. Oh, oh, oh. Soki ezalaki pene mboka mopaya mosika. Ah. Oh, l'homme de Dieu, pasteur Gilles Matsimbele, okoti kaka to continue kopupola. Ah. Mais malheureusement, oza na mboka mopaya. Oza mboka mopaya. Oh, Jésus de Aïe, Nazareth. Nzambe alola. Urashaka Ah, makura Nzambe ya alola. sekelebe. Ah, Nzambe alola. Sekelebe. Ah, Nzambe alola. Oh, Jésus. Ah, Yesu. Oh, Jésus. Ah, soki oblokaki bato mosusu fungola. Fungola. Fungola oza na likambo na Nzambe. Aokelo mawa. Aokelo mawa. Oh Jésus. Partagez les vidéos. Oh Yesu. Oh Yesu. Éternel Dieu tout-puissant. Napamboli yo mpona liloba lelo na manifestation ya puissance na yo. Alléluia. Nayebi ete biso tosuki me yo osukaka te. Amen. Kende na continuité na kovisite libota na yo. Salo ya minene pe ya kokamwa. Alléluia. Makambo ya sika oyo ezodepasse baentendement na bana na bato. Alléluia. Esika oyo epesaki mpasi Nzambe na bomoi epesa esengo. Amen. Epai oyo ekangamaki fungola. Au nom de Jésus. Epai oyo mirai etelemaki epikwama. Epai Nzambe etiamaki nkolo pikola. Bibale etika oyo nzela bana na yo bakatisa. Na kombo na mokonzi Yesu Kristo Nazarete. Pongi malamu ezala na libota no Nzambe. Zala mopanga etumba ya moko na moko. Malobo esala mosala ebota mbumba. Oyo nyonso ekoli kotelemela liloba oyo mpe kodeforme yango. Na battre yango au nom de Jésus-Christ. Na proclamer victoire po tozoteya yo alonga déjà. Ah Jésus-Christ de Nazareth. Oh le puissant vainqueur. Pambola manetolama na yo. Nkolo na nguya nyonso tu. Soki ozongi te yaya, okopesa biso lisusu makasi na nzoto na molimo. Po toya koloba lisusu oyo etali maloba na yo, oyo ekomema biso na bomoi na seko. Lokumu kembo ezongi epai no yaya. Na kombo na Yesu na bondeli bongo. Amen. Évangéliste Ginette Nzambe aleka na kopambola yo. Sylvie Nzambe apambola yo. Mami Henriette Nzambe apambola yo. Bandeko nyonso oyo bazalaki branché Judith mwana nga nkola mona yo. Oh leki ya wiki lonkolo apambola yo. Ndeko molingami ata oyoki kombo na yo te. Bino nyonso nalingi bino mingi. Mama Aziza Pembele Nzambe amona yo. Nalingi bino mingi, nalingi bino mingi. Mama Deborah Nzambe apambola ndeko ya tango molai. Nkolo aleka na kopambola, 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 kopambola basali na Nzambe nyonso. Nalongoli ata moko te, ezala ya basi ya mibali. Tala, napesi bino yango oyo, ba double honneur na bino ndenge makomi ezoloba. Napesi yango na motema na nga mobimba na kombo na Yesu. Bana Nzambe nyonso, mama Tete Tumba, Nzambe amona yo, mama Bonheur, Nkolo apambola bino. Partagez les vidéos na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Oh, na kombo na Yesu Masiya, na kombo na Yesu Masiya. Oh, merci Jésus, merci la servante de Dieu, maman. Ok, Nzambe amona yo, la servante de Dieu. Ah, leki na nga mama po, mama po, Nzambe amona yo, Nathalie ndeko na nga, Nzambe amona, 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 amona. Mama nani? Ba namona napambolaki ye deja. Nayebi te soki ndeko Nzembo azali. Ndeko Nzembo, Nzambe amona yo. Ah, mama Foni, Nzambe amona. Ah, ma sœur Thérèse Queen, Nzambe amona yo, la reine. Alléluia. Gloire à Jésus. Ya Imboto, kola pambola, ma sœur Adé Décalé. Boza ebele bana na Nzambe nyonso. Nazoporte bino na bolingo na Nzambe, na bolingo na Nzambe, nazopambola bino nyonso. Nalongoli ata moto moko te, nalongoli ata moto moko te. Ya Ivete leki na ngai, Nzambe apambola. Sylvie, Nzambe apambola. Nalongoli moto te. Celine Mia, Nzambe apambola. Nalongoli moto te. Nalingi bino nyonso tu. Pongi malamu, kimia na Yesu, Jova shalom. E bakorenye, e bakorenye, bakorenye. Nazotika papa koloba. Anazola mwana nga pambola ma sœur au nom de Jésus, au nom de Jésus. Na kombo na Yesu bien-aimé, soko olingi kolanda biso, adresse na biso église ezali Cité de Sion, ezalaka na Zandam, plus précisément na Nederland. Awa na mboka ya Hollande, ndenge tobenga yango na français. Église kombo nango Cité de Sion ezali wana na mboka ya Zandam, pene pene na Amsterdam. Tozali wana chaque samedi na chaque dimanche pona mosala na Nkolo. Nzambe apambola bino so bokutana na Hollande, boleki pona kokabola liloba na Nzambe na biso elongo. Mokonzi apambola bino, tokomi mbala sima soki Yesu azongi te, atiki biso na bomoi. Na kombo na Yesu, amen.